Bate. Mutoka mida yo faux chéri mobe moi ça produit mon nene yo. Mida yo vaina okako le banke muchopi mobali na alinga poisonner cheko yo ndambu. Mida fia parolaka jaribu. Mida fia sokolaka na mai atie yango omoni eloko nini zazu. Mida le parola zazu oh. Abeti pendako mamekako jaribu a na zazu na face be ba senti na masque azem ata mkola bala ki o senti na masque azem pe libuma karine ba bala ki o senti na libumo de azem de monani mais ba ba boya ngo kaka ba nyinga ne ba jaloux na ye to c'est la bota ma mwana ndenga zabo ngata suka ta sali 15 mois obima kaka atalika matière okosila nani muchopi mida na ndenga zabo nga yebe wapi mida yo zona kiti ya vanda non mida yo déjà ngana opena to solo la ata ba bonjour na ba Facebook ata na ba WhatsApp ya to sala ngana yo kaka kotala libumu ya libumu po libumu peze ekropal ne ba loba mi poso nzoto zo mona nza ndenge atika na mutaka ndele babi mundele yo ta fo chéri liko ndambu yo mida yo batanga na okuksi yo oki bandi bonyo ba ke mobali na mtu apoisonner cheko et que ça n'a la mouki te ba whisky tu remets la sangisi na mbongo sentiment mobile a jouer butu na tongo na plaisir makasi na butu avandi kabina sela mchop live. Bonjour na babone nyo surtout ya Malula Muzinga télévision na ebisaka bino tout bo s'abonner na chaîne oyo Malula Muzinga télévision ezali chaîne na bino et Jericho Betox ayaka wana pona opesa bino ba sangwe zoleka précisément na RDC na Kinshasa. Bo s'abonner na Malula Muzinga télévision et puis bo kende na page nango Malula Muzinga TV bokozo ba vidéo mususu ezawana et puis merci beaucoup na yemoko Brinette Malula depuis États-Unis et ya Andy Malula Blondine Malula bino tout na pesi bino bambote belé ba mama ya mitema pembe na Lyon nazolela bino mabe do lisanga pena ya bana basi oyo ba ina lokumu bazali na limemia ba mama ya mitema pembe na Lyon mama Hélène Mvuzi mama Ladi mère double Maria na pesio bambote belé sans oublier Adrien Motomètre be bazibeba. Alors na yeko yamba lisusu Rosi Muchopi na Malula Muzinga télévision par rapport ya oyo lobami na likambu oyo likamo ekoyela kibiso ya mélodie mais makambo ezo bimakaka Rosi Muchopi azali comédienne oyo asali musale belé na kati na mboka oyo boyebi surtout biloko ya major bisali a joie aza témoin ya makambo ebele et puis lelo yo akota na chronique asaka musala na ye aza na chaîne na ye et puis ba musala na ye mususu oyo ndenge zaka mutanuka kambongo mais tomoni makambo bimi na internet na kombo na ye nga na benga ki na tuna et c'est vrai makambo yo ndeko na biso ya moi ça zolo ba mi de la télé est-ce que c'est vrai lelo yo bakomi ko latisa batu bangambu lelo yo nga na ko bisa bino en face ba lati Rosi Muchopi balobi maladi oyo cheko azobela na hôpital wana poison wana et outi et pas ya molongani ya Muchopi. Est-ce que c'est vrai makambo boye comme le ba na internet nganzambe mutu pasi cheko va na hôpital azana pasi mais ayoka ndeko na ye congolaise alobi makambo boye na ebité soki Rosi Muchopi yambaki yango ndenge nini na yebite ekomi ndenge nini mobali molongani ya Rosi Muchopi achela cheko poison na problème nini na likamu nini toko solo lango puis toko kita moi muke parce que tant to solo bela bana basi toko lobela pe bana basi ndeko na ye Karim Mokonzi na oya sali na poto na oya lakisi na ba fan baye ba mwana oyo akobota zali mwana mwasi to mwana mobali mais fête elekaki malamu et puis na yebi ke Rosi Muchopi akolobango tozana ye déjà Rosi Muchopi fille agitation bonjour Jericho B mais obi ke na kamwe na moni ozo sekana yo makambo boye na lieko to fufuna likab liko na na baxi solo wa malili babiso na temps oyo ba matière ezokota awa so sali crise yo mo mikufi lelo yo na internet likambo bimi obangi ofandi pesi onondeni oyeke batu musuba koka te ya travailler même lelo te ya kovanda ba ko coller likambo munene bo ya bato ba vanda kam so yebike ze solo ndesinga Rosi Muchopi na yebike makambo ba loba lokuto wapi na yebite so na mona cheko ngo combien de mois moi ko tu t'aimes so année pe
Veche ko na nga ba bon guérison ya ba bambela nga yo ya banda ka le zwa nga te pourquoi ya mais yo ça peut dire na molonga ni notamment na bi banda kala na lobi banda kala ya zwa nga te po nini cheko mobile kitoko ya batalika cheko na muchope sa dio Veche ko na nga ba bon guérison ya na nga za na ana mbeto hôpital nde lo bien Veche ko obela vie na nga batile ki poison to ebite poison nga zwango wapi yo ebika mikolo makambo ese belo katako poison batilo na musala misu na musala ngo sala te na ba famille pe to wapi na batu misu balinga te avancement ya baninga lelo to lelika to la migrabe kibuisa kibuisa ona nani Rosi Muchopi Taylor fi aliko ndambu comme na mida liko ndambu mida fi aparolaka jaribu mida fi asokolaka na mai atie yango omoni eloko nini zazu mida ndo parola zazu abeti pendako mamekako jaribu asangisi na zazu asangisi yango abeti poto likolo nango mpe azwi atokisi batibe alati batricot ya maboko milai na ba gorgeon atie ba nini ba chaussette na makona ba gants jusqu'au omoni ngoko la te tricot mali na fala tana kagul akiti siti awawa kashine avec banda ba banda kashine arocha kashine awawa pona ebeta ete mida pti mona ndenga tela wana mida sela biloko wana siko ba film mo ba kana théâtre bazwara na bango te ba bango te banzaki na posa ba biso tukangama na bango siko esimba ti pa na l'époque ya biso to pela mida opela te aleki siko na internet atalika matière okosi la nani Muchopi mida na ndenga za nga yebi wapi mida yo zona kiti ya vanda non mida yo déjà ngana opena to solo la ata ba bonjour na ba Facebook ata na ba WhatsApp ya to sala ngana yo on a travaillé pour pas leader mo ba yeba na kutute bo pesa mu kongo chevauchement makela manzanza loka bakangi moyibi ba bela siko leader mo bo ayeba na te ba réseau so ayeba ni apona mwasi na mama prophétesse wana bakabona ba réseau na mboko yo nani ba réseau ayeba ni wapi yebisa ngai ba réseau sala succès yebisa mama di mama la benga ba na mida tika ba réseau balobi na yebisa ngai mama di mama la benga ba demo na groupe ba réseau ba kenda tikinga kati bo ngai na kenda c'est que tu yebani te boyebani mais ba réseau yebisanga siko na minute yo mutu mo yebisanga siko théâtre ba réseau atala ngo sepela na wono zo bana poto to na Kinshasa te na le ba Kinshasa siko te yebisanga pe na bani no na kini non yebisanga ayebana te siko likolo nango toucher ne mida siko likolo nango yango kasi na okende ti likolo nango travailler na groupe na leader mo be ayebana te groupe mo ba ayebana te likolo nango siko ye mwana wana mida likolo na siko mida travailler pa ba réseau siko azwa te mo ba fille na théâtre ba zwa te makasi ba luka ba force ba enzonzi ba force ba yana biso ba zwa ta bango ya nyongo esimba te ba yana bino banani ba yana biso mibala théâtre na ba producteur na biso ba luka siko ba force siko izo bango esimba te mutu ko mida yo faux chéri mo be mo sa produit no nene yo mida yo vaina okako le banke Muchopi mobali na alinga apoisonner cheko yo ta faux chéri mo liko ndambu yo mida yo batanga na okuksi yo oki mamba yo ta ba fille ba vandara azui caméra tie caméra bo elongine mona na yo do la ta talo bwa kama olati na mini jupe bwa kama yo mida ke banga basakana na tika na Muchopi na lemba koloba te oki mo motola basoda bataka na motola à l'écoute babandani biso nde ba l'écoute yango géri na lemba oloba te parce que bandi boni oloba ke mobali na mtu apoisonner cheko kasa lelo la mukite ba whisky ti romela sangisi na mbongo sentiment mobile azue butu na ton wana plaisir makasi na butu avandika bina sela Muchopi live mobile nanga ni relation na cheko yo to tu na cheko wapi na ndiko rappeler cheko taka cheko da bunga na ekala na internet Wano ngopesa mtu pasi. Obi ngoka mtima tala omule go seka na oka pasi moko non mais Blandine na ngai te. Batoko ba vie chekoko abunga na internet. Siko oyesko na matière mo po la musa siko lokwa cheko, puis la musa cheko na nina likamo ya mabe.
ndasi eloko na sepeli nango te makasi ok alobi ke mobali na nga nde apoisonné Tcheko pe eloko yona ye yona Tcheko bozaka mwasi na mobali abambi nga sikoyo na Tcheko sikoyo natuni yo mida yo le batanga bagriotage omona batanganga pe likolo nango bani bamucho bafi babanda théâtre aye na théâtre yoka alobi mucho babanda ba théâtre mucho pa bafi mo ya mopono yo vande na biso famille na nga yo famille ngenda Paris mobimba totonda meke o comprendre kena Canada totonda meke kena Belgique totonda meke yo sima bibiso la famille na poto kimati eta fi azanga mukanda azanga mukanda te eta fi azanga mukanda yo aluka ta mobala boy chaye po pesa mukanda yo mida keba mucho pasa succès tongo o comprendre tongo eta faux chéri pa mbombelo nene faux chéri yo siko baloba pe mayeninga na pamba te comment ya kokene ko toucher ka ke mobali na yo nde acheli Tcheko poison po bakangaki yo na Tcheko o comprendre te ke ba matière asali esimbi te yo moni ba chaîne nyonso bazion te parce que batali babi a te ya faux matière faux matière siko luka ki abeta mwa bezi mo boye a créé pa hôpital na minute amemisanga nkolo siko asentir kaka ke bato batali matière eya na lokuta yo yebi na internet yo na matière ya bio ya solo mpenza abeti faux naza lese il fallait otiaka na bagrand star na biso ya minene mwa bina bato banga baningisa inga oningana ayaya totika ye na biso Tcheko avant akimia na maladi na ye mpe bato le batalika bato mosusu baoyeba mpe Tcheko te baotuna Tcheko nga nani ebana orapele so na ntango cd na lopango Tcheko adolia nini ekoti etu nde bato baye kocomprendre Tcheko omoni batiao na gros baleine fa bwakanga te bagros baleine nzambe internet oyo obikelere bato batala babi alokute muchopi yango bando cheka na film loyenge te bato faut totalisa bato bafilm loyenge babar omoni babiso toincarna barole artiste ya komo te omoni nga na jouer barole wana parce que nga na otana na monde ndo lingo bina fort bale ko bina na linga za danseuse ozo comprendre siko le batira na bike mucho bina za mutu show barole tala na série major ba film ne nyonso no sam mutu mote aleka na les amis aloba ki abina te akosi major abinse ba ma via abinse ba gabe abinse ba ma Nicole Bakata abinse ba ma top abinse ba ligina abinse ba tu nyonso major barole ne siko ndo simba bongo biso siko ezaki so major asali film ya baloyenge ata na zana ngai te ba dadi na ba pa Johnny ba nyonso bando jouer pa major mucho pikaka po ye penda ko akendara na oya sala ngo bien ya ngwana mida pa bien o sala ngo mpono ngwana artiste complet ngana mwasi ti ofanda pena terrasse botel pena ba fille ya ndumba ko capter bango ba ndumba ba sala rabo po pesi les meilleurs ba biso so de ba to jouer ba film ko ba pesa so ba trophée ba fille ba jouer ba ndumba ba jouer ba fille ba obina ba biso to ya parmi so to longoli na ki ko bina nanu na ko ya ambiance makamnyonso ya kindumba to ena ba rôle ndese ba ki songi voilà na vandelo ki songi na obetelo ki songi tapi par étape ndako ka tetanga na pas président ba mi debo jouer te no métier mi de paiement ba kosa na koloba na sima caméra meli whisky belé PC koloba moi kosa tienzembo ba baxele matière loba boui mi debo loba te Jéri babiso ba muchopi tolemba koloba te pour ba maman na ngana ba papa na ngai ba ba muchopi jamais tika moi soir na salle yo to ka ke mère na père ba na mikili ke na père ana poto mère ana kini et puis bobo ngenda bobo petit frère na ngate bobo ali passa na ngai taka ngane to botama biso na biso bobo ali passa na ngai ande ko na ngai na ndenga kozonga be père aleki na ndenga mukete ba biso ba muchopi yo bikara ngonga ngongeza tanango yo yebi kaka ba moment so ba sel ba refoulé ba sa esimbité yo ndimi na père na poto famille na poto bina muchopa vandikabo yo na ebisa bonga bibo mitungisa ma binote nzambe mo yebaka M6 alingi muchopa yeba na makasi lero ki poto za na valeur ba biso to ke ba poto to ke na ba château rouge na ba na posa na biso na ba ni théâtre mo muke na koli na ngombiaka ya na joie barole tout tienga sera Christ na betango
otika femme mariée na osalengo mida koka osala te mida elote bona tel mida boataka likoko ka peu limité ozi muchopi oza limité bon on conclure na dossier voilà donc makambu oyo mida lobby yo na mobile no bocheli Cheko Poison a conclusion eza elukuta mobile nanga bana non ndeni ko tiela Cheko Poison na ndeni aw bana non ndeni po mobile nanga penza ko pe na vie na ye na yebite vrai mobile ko tiela muninga no mbanda Poison c'est quoi eloko te on a l'obité c'est quoi l'autre côté cela veut dire que Cheko ndenga zabo na calcul que tu as vu na biso bana to bana mbel nanga ba manifestation manionso to sala no mbel nanga mona Cheko te pena mona Cheko en face boité amona ka na CDK ni ye a jouer amona ka Cheko bonga yebi Cheko te siko nga rozi muchopi ondeka na ka boye fi abua kama na eka makasi boye et c'est Cheko ko supporter nga tozonga non et c'est Cheko ko supporter nga na ndenge ni na caprice na ngai na fi agitation na ngai mobile na supporter lobana yo sara na mobile sara na becho likof moko gauche droite ka yo pe faut battre la display ça fi ya na batela ngo makasi voilà na sara des ambiance ya ça va faire na ba bonné to ko na émission ka trop kanda te mare ba simbio côté ba simbio ka po na sepel na ngai nango na stalis ko ngabi abeti bezo mabe abeti matière ma batala e mon na minute e comment po beta bezo tali mikolo rosi mu chepa o jouer na nan trop na robete lango pe ko simba et jusqu'au beti muto ano na malade bato ayo kele mawa ba mona skol kono ko bakisa mu chepa le batali ko mobala mu chepa kele kuta. Voilà, merci beaucoup. To comme que na souka mais tout na question souka actualité monsieur zo dominé et sali yo ndenge ni manifestation Karine Mokonza sali a salaki to moni frère na yo Ansuluzolo na para théâtre azakana Karine trop to moni ba Mark Tabu ba Bibi Kapinga et sœur na biso pe sous sur TikTok azalaki en tout cas ba bazake belle fête l'équipe bien. Quand même na bato ba douter que Karine ana zemité to moni Karine a dit la maman ko ezomoni salibumu malgré bato balobi toujours mutolo ezomona na kate ozi muchopi pona yo okolo bani oui pona nga na yebisaka bato to pesa muninga chance moi naza toujours bénédiction boy to ete ko mona samedi ba ete ko fêter baby show ba benga ngo baby show bande ko bana poto boy bi ndenge nini soki mundele docteur a confirmé yo sexe ya moi na ndenge ka rezalaka Karine Mokonza sepela ki vraiment makasi alati oui ba vrai na ba fêter parce que ça jeté ya ozwazemi moi n'a pas ça là mais ça tibino vandi moi na ninga ne bike moi bank ça biso au vendre kata bo ça telo moi ninga niyo siko Karine Mokonza ka moi so ba benga kisita Karine Mokonza ba kata ba trompe Karine Mokonza fuyo ba finga biso c'est ça biso passi comment na ke endo la biso moi ça bota ti moi mukie mais lelo Karine Mokonza zemi penza ko na ndenga mukie te a sepeli me batuna liko no ba lobi Karine Mokonza alati loko ya again alati loko la eloko yo ba lata ya zemi po mundela sala yango pe ya kopal et suis kaka écolé pour chancho tonaye nde esali lokwa nde sizemi so batu musu balobi pete ozema oze kotenga matala kote tenga batu musu te ser na yo anima kwa kala mutalobe lokwa na lobi mais le bam na batu belé ezaka kanima kwa kala pete eza batu pe belé pourquoi tiens ka compare kasi yem to tala ba vidéo te mais yem to confirmer on zo sala campagne mais tu peux le monter kombo nima kwa kala yusu kangma na parce que au poussinga gérer réalisateur na biso zo kendeka ne me pousse pas ne me pousse pas ya otanga kombo ya maman nima kwa kala na bo finga nga likolo nkolo na bo na nga problème on comprend pas tout ba maman ninde lobike na zemi etengami yango monisco lobby d'image na ba ya kotambola ba beza kaka kotala libumu ya libumu po libumu peze kopal ne ba loba mais poso nzoto zo mona nza ndenge atika na mutaka mundele babi mundele penza ko soka sali oke ko zo poso nzoto ya poso wana soki ya zemi ayibi ke couleur na ona oyo ke bala na so ba tie yango eyeba na te pe ba lobi zemi ngo mutolu ezate to yebi ke na zemi so libumu bimbo fo mutolu pendela kisema mutolu ezate Karine yemo ande ko lakisa batu ke na boti ngai moko na kotatola wa bagi bazozo bozo mwana ya master na ngai bozo mwana ya master squat ba mo na ngosiko komi lokuta ami ko blage na biso lokwa ningi to sala ba batu nene za zemi na ye batu ne balingo tika batu siko balobi bongo peze ma Karine wumeli
avant ba prédoter de Karine na banda de marambazie mizie mangoti lelo Karine na bota na tête na 12 mois toi na bana ba 12 mois siko to boya ngo pe Karine mo na bota na 12 mois to linga 9 mois to bi ke mo na liboso comme 9 mois te mo na liboso za na ba 8 mois na ndambo te mo ba 4 jours 5 jours na mo na liboso na bota na 2 ngai na bota bana ngai bongo ezala 9 mois ko kate bana mi bale nyonso ba yaka ne ba kokisa 9 mois ba likape 9 mois mais nga mo na ngai liboso bina 8 mois na ndambo ko ba katela nga bina stuka le 10 mais nga bota le 7 ezala bongo bali bazema liboso e koma anonte mais Alexis Liboumou quand même Alexis Liboumou mais biso to nzimi ndesi nga na nzimi na ngai ke Karine na zemi parce que niveau bato nyonso ba sepeli na Karine penza ba bien non ana zemi parce que nga mona na TikTok na ina mona ka bina Liboumou Karine le robina au sa banini ya kobina nga biza zemi bina elongi ba tusu ba koma masque Karine masque ya zemi te ta masque so la Karine ko munene o sati Karine elongi vimbie o sati pe tena ani la poto mais moi te kiti ndambo o sati ke ndeko penze longi openda bato ba mona e penda face boy ba o sati na masque azem ata mkola bala ki o sati pena masque azem pe Liboumou Karine le ba bala ki o sati pena Liboumou de azem de monani mais bato ba boya ngo kaka ba nyinga ne ba jaloux na ye la kaka bota to c'est la bota ma moi na ndenga za bonga ta suka ta sali 15 mois obima kaka moi na zozo ba cadeau ya ba berso ba vertu na sepeli na ba cadeau ba pesi Karine mokonzi omoni ko za pe bien za ka bien na vie na biso to za so bien singa muchopi na loba na ngame na finga te mais ndoki ka ya mida o likondambo ndi mto linga lobisa trop na internet mais nga pe na otika ete na be moto nyoso ko charger na ba camarade na nga na zawana pour na ko défendre ba camarade na nga obi ke mida de azabo alingi te na défendre ba camarade na nga alingi te na sala mission na défendre ba camarade na nga te pourtant na ndotanga na nga kombo na bango te ba inviter ne na oyamba bango ba otanga kombo mais mida ngia potanga busoba ha luko internet tambola ka bi to ke ka boyi nga kundi na zabe ba na nga chroniqueuse mais na sala théâtre bon bango na sima ko bomba maka na sima caméra ko tchaka fond to boya ngo bimise lombo sape vidéo bo tambola na nzela to mona bino bida ninga zabonga la talent a sepela non ka bo beta na ba Google et talent ki tourne on la tonde oh Seigneur la talent de nini oh Seigneur mama luka kutu ko luka ta likolo bale echo likolo bale ko couper les angles belé ma chérie na ko vendre la ba kombo na biso vendre la ba kombo ba président Caleb et Simba ten yo muto ko mi de président Caleb na cho na ko benga petit momi yo boya yo boya yo ya ko benga petit momi yaka yadana kabila yo nzimbo yo boya yo imbécile mida voilà merci beaucoup to komi na suka ba ebola naki émission lo ba vérité zaka bongo to kendaka bongo parce que internet des églises awa muta kufaka te eza ko piquer ba crise na ko sambwa okwei ba télémission beta championnat Angleterre zala na ba nerf solide ba lela kate parce que l'ité akanda tika ko lela pour so leli ba sécurité comme on a kanela mutu na beta mutu ngana passer pe message maman roi manike aza mutu okanela te tolo bata moi si jango ndeko na bino théâtre okanela manike abia beta manike OK manike moi na liboso ya mobali alingana biloko wana te yango manike bitango ba ko beta ye bo mone mutu mabe te wana na yoki yango te eza na internet mais na tali yango te mais na web qualité ya kanda manike aza ser na yo ko beta wana eza kitoko te luko bunda na yo na ndeko mobali mais na moi so esimba te asa ele nini oyo asa ele da entraînement pe manike ko tala ya za makama kasi manike ya lobi bana na ende ba beta ye problème te abita bana ba beta bolo bateke o moni manike beti si lité ya kanda non senga kute koma niveau wana te lité ya kanda wa mobali maîtrise toi quoi Voilà, merci beaucoup. Nabino Tubolanda Biso na Malula Muzinga Télévision, votre chaîne YouTube. Bon s'abonner na Mbela Bino. Fille agitation Rosie Muchopi a confirmé ma poison. Ndeona Biso Tchekova no kimia. Pourquoi bomisa mutu na mbete hôpital? Bokena ko kole bo memisa Muchopi kolo ya munene bo. Na bisa bande ko mususu Muchopi bilo musubo landa tete ngala fiyo teke ba fingo na internet o vandika baba te ba confirmer te. Ngo yelinga na 5 nga na 7 na zali. Ngana to ndenge moko. Nga Muchopi siko na muto ba jara teke ba lobi mabe te ko loba na te. Ba beta karate ba parola mabe ba futa te. Réputation ba somba te. Alors le babongo etika la pe bina batu musuba za internet ko. Si quelqu'un va le croire en gros bandimi en gros te
nga na lokola président Caleb te basale mabe tiki kaka ndenge na loba na tiki te nga na oloba yo pena wa figo na 12 minutes nazali likolo mpe nga mona na chaîne lisusu ofinga na vandika baba omona ka finga nga na butu wango bato na babenga na tongo na sele direct na nga mukia bato bakomika kozi kata na tiki nesi bango bo pekisa nga si autant ba finga ka ba pekisa bon te bino ba pekisa so biso sko te batile ka poser artiste te tout le monde artiste comme ça beta mutu pe likof voilà et tombola bon nga pena na ba jara fi oteke ofinga na tiki te nga tika te voilà merci beaucoup to komi na suka rosi mutu bambote quelques dédicaces quand même na bateau bazo toujours qu'on soutenir yo. Oui, bambote na ngai ya epa papa Bota Rosi, papa Willy Ungenda, na pesi famille Ungenda mobima bambote, mama Liliane Ungenda, mama Mélanie Ungenda, mami Clotilde Ungenda, mama nanga SP Alanga, SP Alanga, famille Alanga, na batata mwasi nanga SP Alanga Ungenda la joie, mama Fifi Alanga Ungenda, Yuyu Manzambi babi ya maes de moi Ungenda babi mutema ya papa maestro membo na Canada Vicky Alanga Ungenda babi Bobo Ungenda le grand jogo na kati ya Angola mais moi na poto na minute yo ba bon séjour na Paris na pesi de 200 Boussa Cédric Aloui Carmel Dinganga Beldine Sengo, Violette Dinganga Kana Secret, na pesi Christian ECB Métis Noir, na pesi Batunion so balingaka vraiment Rosi Muchopi Bambote. Numéro na nga téléphone isa plus 243 89 98 95 542. Plus 243 89 98 95 542. C'est bobenga bokomelinga na WhatsApp nazana pona toujours koyoka ba conseil na bino ba remarque na bino peso oza poso s'abonner na chaîne na ngai obeti kaka Rosine Muchopi officiel Rosine Muchopi officiel omona ngo s'abonner wana nazana pona bino voilà Rosine Muchopi yo poza oza combo dans la caméra loba peke bato ba s'abonner na Malula Muzinga télévision. Oui, déjà lenga naza déjà a combo mobimati le bato bavandi ba hotel émission ba CP non ba s'abonner bo s'abonner na Malula Muzinga officiel TV OK bo s'abonner na Malula Muzinga TV vous a jamais de si ben monsieur qui toko ezali ba finga te commenter loba malam oza poso finga mutulande na privé eza esuka bino mbala voilà émission loba vérité sili merci beaucoup na ma Blandine bio basele boutique boucle création na isangi la 23 donc hier peno omona odeo mbati o ketch o perpète yakawa okuta pena biloko solo tanga ba sanité mama Blandine basele bio osati moi si moi maman moi be moi na poto ya propre ebe solo la ebi ko tia ba artiste à l'aise bato bongo de to olinga bato bongo to olinga to soutenir chaîne na ye sala pe chaîne voilà chaîne na ezali boucle création boucle création TV babi toza na bo mona pe Muchopi wana ba gag ba film ma nyonso balobi et pas maman Blandine maman ona voilà, merci beaucoup. Nabino tout le monde biso sans oublier Pepito Baoso, Diogo ya Mazembe, le joueur le plus frais. Yebiselanga Tanya Baoso, Yebiselanga Pepito Baoso. Jericho Betox, ça va les Fred et Régis, sans oublier Papa Junior. Fred et Régis, t'as trois bisons balés. Tanya, ouais, magaya. Naso Pepito Baoso ngambu. Pepito ana ngambu makasi. Olela pe Bavares. Olela. Baba tumo malamu. Pepito na Tanya. Muto ameka bonga. Nasi ko muto pa Junior Basele. Pa Junior Basele. Anga pa Junior na Hervé Basele. Nasi ko ma Blandine Basele. Voilà, émission Sili to kutani. Oya sepeli une émission ote. En tout cas à zapper. Oya sepeli na ngote à zapper. Oya sepeli na ngote. Biso senga bolimbi. Senga bolimbi cité. Toi na mboka nkolo to tchakimie. Donc on clôturer mission na prière te. Na sambela na ngamelo na sambela te. Ngana sambela. Te ko sambela te to succès. Voilà, to succès. Bye bye. Bye bye.